Toyo marché lelo, oyebi ke eza journée nationale du théâtre, hein? Oui. Ah. Yango wana tosangisi yango mpe na événement oyo. Ndenge tobandi na marche, tozokende directement na terrain ya Eckankar na Yolo. Tobeti bale, tostaffe mpona lokumu ya théâtre, et puis bakopesa mpe bato mosusu bamédaille, bajoueur, banani, y compris mpe toza na bamama veuve oyo, bamama baartiste na biso batika. Donc dans tout ça, toza ensemble, on est ensemble na journée na biso. Donc c'est ça. Mais président Tisto, balobi baartiste mosusu bazalaki informé te. Ouais, mbala nsima bazalaki, mais misusu lelo bazalaki vraiment informé te. Quand même, ntango bilongi ozomona na seke, ah? Seke. Pourquoi ezalaki mal organisé? Non, eza organisé. So omoni biso mitu eyi awa, basere na nga baza awa, bamasasi baza, bato ebele presque ozomona. Eza organisé, mais malgré bamisusu bazalaki informé te. Bon, bonjour Mama Linga. Bonjour bébé. Maman, un mot pour la marche na biso ya lelo. Lelo eza journée na biso baartiste, lelo eza journée na biso baartiste ya monde entier. Yalo mpe ekutani lisusu na fondation Songabao, ozoyoka. Donc lelo eza dernier marche, mpe ekutani mpe na journée na biso ya bato ya théâtre, président ya biso, président Masumu. Mais yango namoni tozosepela. Nga bana nga nakoki kotika bango ata te, naza ensemble na bango, jamais nakoki kotika bango. Mais mama, babi bato mosusu bazalaki informé te, yango omona baartiste ebele baye te. Jamais, bayebi ke journal lelo eza ya biso, hein? Lelo ya journée na biso ti eza mpo eza informé te. Bon, ngai oyo mama na bango, hein? Est ce que naza te? Naza, toza na batito na bani, tout et tout, ozoyoka kasi. Ok, namoni mpe toza na papa awa na compte ya groupe Sans Souci. Bonjour. Bonjour maman. Un mot mpo na marche na biso ya lelo. Bon, ezali, omoni, journée mondiale ya théâtre eza lokola anniversaire ya motu. Mokolo moto abotamaki ezala mikomo ya lokumu, motu nyonso asalaka feti, abengaka bato, amelaka, baliaka. Yango biso na théâtre lelo tozosala marche ya santé. Point de chute na biso ezali na terrain Eckankar na Yolo, nde tokobeta match na brasserie oyo oyebi Bralima. Après wana toza na manifestation na pokwa, mwa cocktail ekosalama na salle moko na Huilerie. Mais pourquoi tomoni bandeko ebele vraiment baye te? Mpo na nini? Organisation ezalaki bien te, bazalaki informé jour J yango baboyi, ou bien ndenge nini? Non, parce que bamisusu baleki mbala mosusu, mbala moko na Eckankar oyo bakobeta match na Bralima. Tokabolaki bato, bakotambola na bajoueur baleki deya kuna. Nakasi na okei kuna na Yolo, yo moko komona caméra ezali, omona kozwa image, baza déjà kuna na Eckankar. Merci beaucoup Jerry Kobetox. Tomeka kaka mpe kozwa ambiance ndenge ezoleka na marche na biso ya lelo.